sanitaire. Je suis prêt à tout. Na bola na zela na yo atabafingi. Nyonge zela tinga tinga e komi pamba. Na kutani na yo na zela na nga. Confiance à soi-même est très important. Et dès lors, comment vous voulez, tu vas négliger en gros. Dans le cadre, parlons de la vie. Donc, parlons de la vie. Nous allons continuer. Dans le cadre, parlons de la vie. Nous allons parler. Ma cambo et belé. Dans le colobani, confiance à soi-même. Confiance à soi-même est allé le comment que d'aller très important. Que vous en a confiance. N'ayomoko, comme il y a banani ou yosali, comme il y a osanani, posa l'olengi. Et dans la bate belé, azali complexé yanzoto nae, aza complexé yatai nae, aza complexé yandaku nae, aza complexé yabana nae, aza complexé yalolengi oye azaleli. Yon la yina fortifié de komoro boui. Na lobi boui. Ye kola ko zala na confiance ya yo moko. Ye kola ko mi zala yo. Ko ningana ka ningana rate ko zala ko complexe ya batu mousousou te. Mi ye baka nenge na sali boui. Na za mounene. Na mounene na nga soki na sali boui. Na tiango boui. E bima na valer e zwa valer. Na za mouke. Na mouke na nga soki na sali boe, na zongi sango boe, eko zwa valer, eko sala el quelque chose na mouke na nga. Naza moukuse, naza moulayi. Do ozo yeba ke non na tayi o yo zanango, eko sala quelque chose, eko bota quelque chose. Miye kola ko zana confiance ya yomoko. Miye kola ko zana confiance ya bana, ya yomoko. Bana na nga de bazabwe ba kitoko. Mobali na nga de nga zabwe za kitoko. Moi si nanga ndenga zabu aza kitoko ndaku nanga ndenga zabu aza kitoko eza pop banda komitsa confiance na yo moko banda komitsa na valeur oyebi eloko mona koko yebi sayo ndeko soko yekoli komitsa na valeur te muta rotsa yo na valeur azate ndenge balobaka avant batu babanda kopesa yo respect yo moko il faut obanda komi pesa respect. Et par là, batu babanda pe ko pesa yo respect. Soki yo moko ebi komi pesa respecte na nzoto na yo, batu pe bako respecte yo te. Denge moko pe soko ebi komi tsa confiance na yo moko te, batu pe bako tsa confiance na yo te. Donc il faut zala sire na oyo zali, na zanani. Nga denge na zala rabwe, na zanani, pe na zala kanani.
zala na confiance na yomoko, zala na confiance y loko zo sala. Zala na confiance ya klasi o yo zo tanga. Zala na confiance ya musala o yo zo sala. Kwa mviya kaya batu mususu te. Kwa mviya kandaku ya muninga te. Kwa mviya kambongwa muninga te. Kwa mviya kasante ya muninga te. Emsusu ya za mukie yo za munene. Me ya za na maladi mogo boy. Yoku to za munene o za na ngote. Emsu yo za munene ya za mukie. Zwa mviyo koma munene. Emsu maladi yo ya za na mwona munene. Zonyo koma yo na timuke o za na ngote. Don zala yo. Nepe natu lubaga na lingala. Zala yo. Mi zala yo. Mi zala yo, mi sala yo moko. Nutu mususu absala yo, te yo moko, mi sala yo moko. Donc, po ye bako tambo la nabiloko anabien, yo moko fo rezo na kayango tuna mutuna yo. Kende naza boe, naza na tai boe, naza nzoto boe, naza na sante oyo, naza na couleur oyo, pe sango valer. Oza la pembe, oza la mwindu, sa yango na valer yomoko. Pese yango valer, yomoko matisa yango. Matisa yango, pese yango valer, eko yede yo. Eko sunga yo, eko zala bien. Eza ka mwen video mwa mwke, nengena fortifiye ndeko morobo. Na pese ndeko morobo courage, aye ba nani yazali. Voilà. Pour la sujet na biso vidéo ya muketo salaka oto kataka to lobela ka sur ba tonton congolais pour la nini ba tonton na biso ba congolais soki ba na basia mindele ba za tendre pour biso ba komi na biso ba tantine congolaise ba za tendre te ba e ba pe komi kitiza te ba za la ka ba yanke ba za la ka ba noko ba za la ka boy bon ba to be ba tuna nga suite vidéo wana et dans la vidéo na na salango Darina finira finira nga soki nini video na nga elongwa non me kaka ko baksaka moi muke muke na katwana na cadre ka ya parlons de la vie donc côté ya video wana nde na lobaka ba tonton na biso ba congolais pona ni soki bosana ba semindele bozala katandre bozala kana respect bosala kamisala bo edaka mais soki bozana basi ya ba congolaise basi ya mutia batu mwindu bolinga ka konya tabiso bolinga ko zwabiso batu tina teo balbakana na chiluba batu chanana bolinga ko zwabiso batu chanana bolinga ko zwabiso en valeur te a parlo mon na loba mwa muke kotwana koyebi batonto kongole basi nyoso baza basi eza la mundele eza la mundibu eza la chinoise et dans la congolaise africaine tout quoi tanga mi mwasi azande ngemoko couleur ya nzoto e kaboli biso mais o nyoso ya zana ngona nzoto na ye mwasi nyoso to zana ngo ndenge moko donc pona nga na komone loko moko te ke non yo ko kikozwa mwasi e kolo mususu na valeur ke nde kona yo africain et dans la sensité. Ce que vous allez vivre, vous allez vivre dans moi, c'est Mundele. Dans quoi moi, c'est Mundele, vous allez côté aspirateur, vous allez côté pangoussa, vous n'y carpez moi toilette, vous allez côté rablama la machine, moi, vincelle, puis au socoli, puis bassan. Tant que vous combinez de konayo congolaise, pourquoi pas, vous allez côté sungaka l'olenge, vous allez côté sale yango kakepaya, moi, c'est moussousse ya Mundele. Ezate po nga na zande kona yo mutu mwindu, ya mwana fo onyo kola ngato, ya mwana fo sala nga makamu nanko, eza po prete, eza kitoko te. Toza bande kona bino. Toza bande kona bino. Toza bande kona bino. To uti mboka moko. Bonyo kola kabiso lo kwa boye, bibiso te lo kwa toza neti batuma oto. No. Oza na nde kwa mwasi. Eske yo makambo yo zo sala mwana ya batu nanda kuwana. Yo kolinga basa na mwana nde kono ya mwasi. Toko linga ngote. Boye kola kwa ede basi. Boye kola ko aide basi boye kola ko za la tendre ba konto congolais boza tendre te mangala mabe boza kana ba réponse moko ya mbebo moi ça tout nous likambo kati réponse mais tant boza kana basi ya mindele boza la kana ba réponse wana te na basi na bino mindele boza la ka tout le temps babe babe chérie bébé babe mais so komina moi ça congolais ata babe bi marate
obengaka baby te, obengaka chéri te, obengaka bébé te, obengaka mama te. Mais soko zana mosi ya Congo ya mundele, mami, babe, chéri, bébé, mon cœur, hein, wana bandiko obenga nyoso, mon cœur, mon miel, mon bombo, ba kombo nyoso bobenga kayango na basi ya mindele. Mais soko boye bandeko na biso, boye pa na biso bandeko na bino ba congolaise. Boko kako sala ngote pourquoi? Eza complexe to eza la kanini. Kwa biso nyo soto za basi. Mwa si nyo so za gana bezo ya moya boningu. Mwa si nyo so za gana bezo ya tendresse. Mwa si nyo so alinga kabashiba balenge la ye. Mwa si nyo so alinga za gana bezo ya protection ya mobali. Ebi pourquoi basi bele bazo pete na poto? Basi bele zoka. Abengani mobali nandaku. Basi apoto makamabe. Babengana kamibaye nandaku. Babuwa kakabilamba mibaye nandaku. Paske mitema ya basi ezo suka. Ebi na bafriki mibali penda na kuholo ba. Bazo rapenda. Tan penda ya makasi te ya kovanda penda na. Na basi nandaku le 1er janvier. Si le 31 décembre. Omoni a na poto toza na mwa. Oke musala mwata mwkyo zongi bo ana mwasi nandako. Obaluki bo obaluka bo ana mwasi. Oko ta toaleti bo bozana ye bo omona na er nyoso. Si komi tema ya basi e komi ko suka na poto. Mobali ala mwki penyala mwasi de pri tongo ti butu. Ata je tema pamba o ezate. Ata je ya touche ezate. Meta mo bozaka na basi na bina mindele bozaka kaka kole sere. Babizu mw. Eri nyoso. Mem soki boye pa e basi ya batu mwindu, bizu e komi lo kwa ba futa mbongo. Donc on va nan ope depuis le premier ti le 31, ope sa ka mwasi bizu te, oza alez. Mais soko si mwasi ya mundele, bizu e komi tout le temps. Eza complexe poso, to eza nini. Kwe lo kwa sika eza la rate, o nyoso azana mwana na kati, yango pe biso to zana. Si te ple ba tonto kongole, bo bongi sa. Bobongisa. Bopanzi biso sango mingi na Congo. To sambwa. Basa poto baza atandre site. Basa poto baza makama be. Basa poto baza laka boe boe boe. Eske bino ni kolona ngobo. Sala nini po biso to zala na atandre swana. Yo zo zelangana peso atandre si. Me yo pesa atandre si de. Babi pesa makambo zo makambo. Tongu yo zo pesa atandre si. Bazo peso pe respect. Bazo peso pe kukwe. Luzitu wana. Yo atandre si te. Mangala ma be. So mwa sa tou no kake loko beza ki no katikia. Papa e, biso koutou ba sinye to koma to benga rabino, ba chéri, ba bebe, ba dat, me bino benga ka mwa site. Oso benga ka mwa site. Pite, Nadine. Eh? Mire e. Mimi e. Sara e. Non. Mais biso ton to benga bi temo basi mususu kuta benga mbaye na kombo amboka kusuka pe mtu abengo na kombo no ya mbo do komuni biso ba bengo na kombo no ya famia mboka papa na bino e sala mibali bien sku mosa zo bengo na kombo amboka wana yo pe luka kombo mo be sino me moti no mo kombo mo pe benga ka e pa basi na mnam deza kama eh honey so hani eh zo kuta na bata honey babe Ani, et pas congolaise, et comme il m'a dit. Et Ani, toi, ils allaient à Ani. Bisous, c'est ton sabbatite. Bisous, c'est ton besoin, je t'aime. Bisous, tout ton besoin, ba, chérie, bisous. Bisous, tout ton besoin, affection. On attend que tu vends du pain à salon. Au canin, à peine de bocan, à basse, la mine, elle était, papa, au chanzé. Tolinga, bino, mingi, mais bon, décevoir, bisous. Tolinga bino mingi, mais bon, yéba, kolinga, bisous, te bon, yéba, kota, bisous, na valeur, kota, ki bon, moi, c'était. Basi nyoso ba ndenge moko. Kwa sote keno oyu ya mundele fona karese, fona sheririe, oyu ya mutu mwindu na mimile kikuluna, ezama la mute. Mwasi azala ya mutu mwindu, azala ya mundele, azala ya mundibu, azala ya chinoise. So kaka oyebi ko sale la mwasi na obye. Oyebi ndenge mwasi nyoso alingaka zala. Bako respete yo, ba uboka biloko no di banda te, bako bando mankaka ote, bando katelo mangala te, bando lambe la ko bie bando kipa ko bando pa biso basi neti biso ba fami congolaise ko kota ko lamba to yeba ko lamba kota ko kipe mi bali to yeba penza ko kipe sque loko ezo kanga biso bino nde bo kanga bino nde bo tsa barrage bino nde bo tsa barrage ozo ta pendi lo mo eh, na ko betele pe na mangulo neti mudela ngula kapela me soko rezoner lingala wa pesa nga na tongo esi biso na poso lamba
okomolamba na lekisa ta mungu aliaka biloko ngo bomo na lekisa ngo pilipi soki pe ko zike zika soka olia ta vandi metan on ebi keno ba kipenga bien ba pese nga tandosi moko bien ba chere ba papisa nga ba tandosa bien mo ba bizu na nga na zwaka mo ba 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 je de men na zwaka mo ta eh ba biloko wana ngo biso basi to linga wana na zwango na ko lambelo liboki a bien ekolo na bino na ko betelo lituma na ko betelo ve mangolo na ko sala biloko ekolo na bino ti sikota on aza ko se retrouver te tata ozo de na sala ni donc ils ali suite ya video batunanga mama sako kati biso kaka mama toto kongolese bali ami ndele basi video na na sala kutumula mais on a coupion ka mukuse na koti koti ka mwa muke muke please batonto kongole tolinga bino mingi toa basi na bino boye kola kolinga biso surtout mibalo basimba ka bible nebite soki bible boto la bango tendresse mibalo balingi makambo nzambe ba pasteur ba apotre ba bishop ba prophète ba diacre bazanga tendresse lokwa koloka do tendresse na bino ekomara makomi non ecclésiaste lobi likambo na likambo ezana tanango toana tan ya makambo nyonso tan ya okipe mwasi na yo tan ya bizu ezali tan ya kolia tan ya komela tan ya kolela tan ya kosakala toana tan nzamba pesi biso na journée 24 donde tozana toana 24 na 24 wana tan ya musala ezali tan ya priere ezali tan pe okipe bana no tan pe okipe mwasi na yo ezali foto kabola yango ba pasteur ba diacre ba prophète ba apôtre bo chanzi. Bible eza mwasi na yo te. Bible eza bana te. Bible ezali makomi na nzambe ozo te ya batu, ozo pesa batu parole, ozo servi nzambe, servi pe na ndako. Na ndako zala mobali, zala papa, zala na tendresse. Bino pe ba mama obo lini makambo nzambe mingi, bo zala pe na tendresse. Yo kota kaka ba jene priye chaque semaine. Semaine on a qui na jene une semaine. Semaine on a qui na jene une semaine. Sko moumwa na mobala batuana. Yana yo, leki na yo, noko na bino o yo kote la raba jene er nyo so sundola ke yala la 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 ye moro kuna to chanze nanu. Ba mama pe ba simba ka bible, kote pe mama pe ba amo ma tata ndambu. Kote na tu msuno yana na sije kotona na no, kota kote na, kote na tiki no na zongi ka na ba papa. Ba papa ba lini makambo nzambe mingi me boza la mangala mabe mingi ba réponse ya mabe mingi ba kanda ya zanga tina ba donc boza ba tumoko lokwa na hérité kotanga bible mingi comme ça rabino dépassé boye ko la tendresse ba lobi femme soyez soumise mobala aimé ton nzamba stinda bino bo kajole biso bo pesa biso tendresse bo linga biso loba nanga I love you, loba nanga je t'aime, loba nanga minara kastasinwa, loba nanga la kom, donza ba sengi bino devoir na bine zaka yangwana, bo sope la rabiso ka ba mai na rose, rose bota ka ba flera kitoko, po abiso basi to aba toa flera, tong yodo sopa ba mai ya kitoko ane zo bota flera e ngala, kota mo zo sopa mai na flera, te flera ezo nuna, tse ka uki e finani, tu vois? Boye kola kolinga biso to abande kona bino to sala bino lo moté moi si ndenga za wala moi si ndeto za boy moi si so pesé ka tendresse na bien moi si so kote ka na place a kibo moi si ozo respecter moi si na yo ozo kipe moi si na yo bien zala gentil na moi si yango moni même yango na TikTok tu ko kolobala to tu ko ko parler de kalamini te to to lobasi l'amour du prochain tant aux autres sambe la ka, c'est la ranzamba peso l'amour du prochain. Oui, bako linga prochain, oui, bako linga moutou aza pembe na yo. L'amour du prochain, eza pe important na ba couple. Eza important pe na banda. L'amour du prochain, eza très important na banda. L'amour du prochain, eza penda très important na banda. Linga moi si na yo. Linga nzamba zé sabi sobi, linga mou linga na yo lo kola omi linga. Si ko moi si na mo balo bo linga ni. Nous autres, on a bien et commis l'eau mon corps. Moi, si au Yobali, nous autres, on a bien commis ce qu'on mon corps. Bon, comme il m'a tout mon corps, moi, je suis yé bako lingete, je suis coca kolingete. So, comme on dit que non, ah,
Et pas mon dieu, n'a qu'à l'aise, il y a un sentier, il y a l'hésité, il y a bisamoutou, bokabouani. N'a place au vent de samoutou, mouta souffrir na bolingo, basi to linga rabolingo. Moi, ça za mouta bolingo. Moi, ça za mouta bolingo. Pesa yé ba éloge na ewana. Linga moi si na yo. Boyo gara cantique de cantique, te baloba ni kuna. Korétie pour te zébi sabiso. Moi, si je suis un peu plus de la vie, je suis un peu plus de la vie. Moi, si je suis un peu plus de la vie, je suis un peu plus de la vie. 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 Mi bala pote bele ba Congo ba tonto Congolais bele ba mi lingi na banzoto dans un moment banzoto il y a quelque chose spécial et l'équipe banzoto non c'est banzoto non pour les spéciales moi si mouton comme ça moi spécial sauf moi ça va quoi t'as face à saboter banzoto wana au moins on qu'est-ce qu'on peut la valer donc moi si mouton comme ça moi la valer boye kola kolinga biso eza mundeli eza chinoise eza nan linga moi sinon son nengi moko pesa e bolingo pesa e tendresse biso to linga bongo. Voilà. C'est avec un petit vidéo et mouké. N'allez qu'à parler. Wana pour la bateau belle et tout n'a si joana n'a kataka et mouna sala vidéo n'a même d'arina fine la alors on a la vidéo n'a même on a profité les lots pour n'a conclu pour la vidéo n'a pas tout n'a mingi suite n'a mot n'a solo l'année n'a kati n'a kataka n'a moukousse donc qui va tantôt congolais bolina bisonio sotto la basi. Boti koza na complexe wana ke mundele ndezo benga ba baby ba chéri moi sino mutu mwindu okovala na salon bando baniko tala ba mati otala ba sport otala boye mupenda moi sato simba te yo tala ta moi site moi sale ketta bo obet po kona ba te po mobali kami miso moi se beta ta moi loko moi gonda mukuse na so beta ta misu bodon fou moi quelque chose dit sko mino quelque chose moi elongwa embadi mama je vous vends ma concentré, mais nous avons la peine de solo. Bando bandi kolanda bosolo. Bosolo sera si Israël a qui a kipe moi si na ye. Yo bando kangami na bosolo. Moi c'est à Sokole, à Beti Batour, à Kebo, à Zolamba, à Zosola. Attaque au EDT. Attaque au Zouata Spirata, à Pambo Tsa. Attaque au Lexata, moi mon pied à Pamba. Attaque au Arrange Tambetu, car à ta na chambre, au Bongisata Babilo, côté faux moi sa bandana nyoso. A bongi simbetu. Tant a kiti na mbetu, a bongi simbetu. A koti na cuisine, a sali déjeuner. A bongi si cuisine. A bandiko pangusa. Bimisi biloko. A bandiko lamba. A te biloko la mesa. Yo e olie. A longoli basani. A sokoli basani. Toilette a keko nika. A boza la gentil. Koba papa. Hein? Tope si ke exemple. Pe basse mindele. Bo sala ango bongote. Bo sala ango bongote. Bo eda ama kasi. Bo kenda ramo bimba. Bo sala ango penya na limiema. Mais si vous voyez que vous avez des Congolais, vous avez des Congolais. Vous avez des Congolais. Vous avez des Congolais. Vous papa surtout na beti sete la simba bible. Même papa pasteur bana besoin bolingo. Ba mama toma, ba mama nani, ba mama diagonese, bana besoin bolingo. Bana besoin bolingo. Et ça te pose à pasteur. Yo kanisi foma tarangomba. Le premier ti le 30 ngomba na ngomba ngomba na ngomba te. Zamba sali nzoto na biso eh ya nzoto ya na mai na makile zo tambola eza pe na besoin ya mopelia biloko ya musuni na biloko ya mulimu eh ya mokeli biloko ya mulimu etai netai makamwa nzambe etai parole de Dieu etai bana na nzambe ba bongo na mitema ba sala boy mais er moko pe mère pe azali photo tsakango na mutu boye bango Kosimba bibe zate kotiki mwasi mwasa yongo bomo na badega mama pasteur komo bima na bandimi na ba frère na kat eglise mama diakoneza komo bima boye mama badege zo sale malikolo ba bad neglige za mike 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 to boye to kota kota mingi po eh bana batala rapé mama Sarah na suki ka wana na bola nga tabu mwandambu to ba africain ba yaya ba batala rapé ba noko ba mama yango to osuka ka libanda libanda mitake mikolo bo comprendre bo koma bo koma likam na likam eza na tanamu ta ya boye ta ya boye ta ya boye ko simba bibe tout le temps eza libala te oyo eza important to te a parole de Dieu to ana bezo to bongo la mitema to kanga mana nzambe lobi to mona nzambe lobi to kota lola oui ki pepe moi si libala soko moni ke yo na ku nzambe na bib na mwasi ko simba te vanda lokwa porte porte
balagite avant d'être célibataire, à koufa célibataire. Nama pambola biso, donc merci beaucoup. Et d'ailleurs, maman Sarah Escaboke tout TV, à partager vidéo, abonnez-vous, abonnez-vous. Pour s'abonner, abonnez-vous, et ça n'est pas gratuit. Vous pouvez cliquer pour s'abonner, partager vidéo. Tant que vous avez une vidéo, vous avez besoin d'abonner, besoin de s'abonner, que ça rappelle bien, tant que vous avez une vidéo, vous pouvez moi. Tant s'abonner, quand vous avez une bande qui est bande de Zalayo, vous avez confiance en vous. Tiens, mon nom est Valère. Tiens, mon kéno est Valère. Tiens, mon cousin est Valère. Tiens, mon laïn est Valère. Je suis linga rande na zabu. Et bah, que non, ça sera la moi, c'est mon nom. Donc, mon nom est au don à tchakango pena na Valère. Eh, na tchakango na Valère. Na lenga mobilité que pas. Na mon nom est so mobile à kéino tout la ténon tout la ténon tout la té. Eh, na tchakamouné na Valère. Na miye bakak na naza. Naza nani, naza nani. Donc, zo taïno, wana tchango na Valère, oza mwasi. Bisom to bo taka mi bal, bisom to bo taka bana. Mi tchana Valère, ke non a femme. Femme, vema avec F. Merci beaucoup. Toko talim balasima. Abonnez-vous et partagez vidéo. Bye bye. Koko tanga wapi zambe nangai. Soki yeso yele loyo. Okokutanga wapi moninga nangae. Je fais mes efforts okutanga tana ecclesia. Je fais mes efforts okutanga tana louange.